Sens ya bongo, c'est pas dit que Koffi asalaki exprès que par rapport que ye na JB Mpiana basola lisu te, parce que toyebi oyeba guerre oyo euti koleka entre Koffi Olomide na JB Mpiana, ya kuta eloko ya bomba te, osamba te. Héritier peut trahir vie na ye. Petit a confiance à JB Mpiana, amati na podium. Ndenge tozomona kaka na ba commentaire. Mutu mutu tata musu. Eh, Jérémy, qui ne koma likambo monde intérêt na ba Adams ku site kufa Congo na Congo koma na route ya héritier mutu lokwa Adams ata eh, nani wera ya boy Adams okata oyamba wera te. Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika ya ya tobina ye Congo Température eye na mopepe ya sika. Voilà, grand merci à vous, chers amis téléspectateurs. Vous nous suivez à travers le monde grâce à Congo Température. Encore une fois, les vôtres, les préférés, l'aimable Jérémy Lumba, autrement dit les renards du désert, la force neutre, l'avocat de la jeunesse. Nous sommes là. Merci infiniment, maman Rosette La Fleur d'Hambourg, notre patronne. Bienvenue à Kinshasa. Merci à Maître Sisa Souka, ma puissance Yamikili. Merci à Pico Kiedika Songomotema Muriel Bantou. Merci à Maréchal Souve Iesa, le jeune patron depuis Dallas, Balobi Restaurant. Yolo Ezo, c'est la référence. Merci aussi à Serge Loko qui, le mannequin d'Orléans. Merci à notre maman, maman Elisa Litulia, 0044, le véritable code à Londres. Maman Fifi Kilolo à Paris, nous sommes de cœur avec toi. Fais ta bébé Limbiti ainsi que Joël de Wissa, Batou Bazarananga bien Bangwana. Je suis avec la vôtre HM, donc notre consoeur, ami proche, intime, il y a grosse moulure. Toki Mamabele autour yayo, ça fait beaucoup de temps, on les garçons na médiaté, il paraît bah c'est yo, bon je ne sais pas. Il m'a repéré sur information et puis toko na maramususu. HM, bonjour. Bonjour Jérémy, bonjour internet tout au Bolanda biso, ça dépend euro ko ya ma émission na biso na 3W Congo Température. Donc merci aussi, bon séjour à Kinshasa maman Rosette la fleur. Mais tolia ti yo tolia rana kinyo so. Akomika lobby maman, c'est qu'on a apprécié. Ah bongo. Bon bah bon bah, bah boss it. Donc merci là-bas tout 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 tout, merci pe la yo na ndongo pesinga sous occasion sous yo le kala na Congo Température mimi Congo Température na le kala na micro na yo hein, si je me trompe. Pour la pratiquement, na micro na tomoni ba DJ Red Beer na Katia Fiesta Club ba bi donc rien commentaire. Donc tomoni ba Shadrach baza derrière caméra, tomoni ba présence ba boda boda ke Baudry ke Luando garçon complet. Tomoni ba tomoni ba Aristote, tomoni ba, eh, ba, tomoni ba Aristote c'est Tumba, tomoni ba tout quoi ba héritier bonyome hein. Donc tomoni ba tout le rôle ba glory onene. Donc baza nombre ba tape une mission o pena babi tout ça émission mon parce que nga c'est place tout ça émission on a flatta yo tena so Jérémy tu es parmi ba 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 chroniqueur o so tobi to tanga so ba singa tanga ba chroniqueur o ba ça émission comme il faut correct et tout tout consort bozala 4 na tanga 4 4 na 4 na ezala na ozala na 4 c'est pas dit que po ozwa temps o tanga micro na o non donc babi balanda biso ka ba s'abonner na 3W Congo Température. Voilà. Ma solo Shadrach Asimbi donc merci P. Et infiniment na Aristote Makoso na kati ya Suisse, ah, babi moninga Baudry Luando, merci na Didier Onya, pourquoi pas na Josué mi, eh, Josué Mitanta, hein? Josué Mitanta na kati ya France, na mboka ba ville na Edo Muzamba, na mboka ba, ba Rola Kambila, donc ba question ya yo, ma réponse ya ngato le kaka yo ebika. Vitesse à TGV. Voilà, ça fait très longtemps au Koutanité, c'est vrai. Nazali, autour de la question, moi, mais ba sentenga, to ba longo. Wana, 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 en tout cas, na wana bandal. So ba sente, nga neti ngai, so ba sentenga, se nga mona, okanda bidadi, to bota. Mais na âge na nga, âge enceinte de eleka kala mbai oyo ya makambo ya sika te. Na toa na 21e siècle, vitesse ya makambo nde ezokendela. C'est pas na mwasi rêve na ngai un jour nabala, nabota et tout consort, ocomprendre. Mais okolongola zemi na âge na biso, tolongola lisu bazemi te. Oh, âge na bino, bino banani? Oh, na mokolo te, bonga na mwa moke na mokolo. Grosse moli kuta abota kute bonga, pourquoi pas te nabota ti tozala na grosse moli, bamona grosse moli mama bana misato abota, mais fonga mpe nazala na bana. Ngai nayebi kaka na mwana moko, misato. Ocomprendre te, etake sœur na ngai banini banini ya mpe loka navanda na basœur na nga Marlène Kasanga, ye mpe aza na mwana. Comprendre, sœur na nga Marlène Kasanga, ye mpe aza na mwana ye ya lokwa mpe babeyu makumbu bala badaniela ya lokwa bajenny Kambila baa na badorcas, donc barula Kambila baza na bajardin babraham. Donc pourquoi pas nga mpe babenga nga mama na motu tel boye e ekokisama mpe kaka. Donc âge na nga na kolongola zemi te. Soki basente nga, seke nga moko, parce que âge enceinte eleka dala baâge totanga tolata bableu blanc, mais na minute oyo mpena jamais. Alors te ba grosse moli, ça fait beaucoup de temps abunga, asalaka so na micro te et aza so na média te, disons, mais asala site mais fonctionnera te. On doit se dire non, non, faut ba vérité, asalaka te. Maintenant sikoyo ye abalaki deux fois, papa akufa, papa JPP à son âme, et puis bobalisi so na type mo ya Londres. Yo ozalaki chef ya protocole. Omoni internet makambo bokenda, ngai HM chef te na baprotocole. Baprotocole oyo bauta wapi? Na business class epa mare Lisette Luando na kati ya Bruxelles, bauta wapi? Epa ma lolo Lorise na Kongolia. Awa kaka na Kini nde bosorganizaki? Kosorganize, est ce que omonaki elongi na ngai na kati ya mariage? Mariage kuta liboso ntongo abala, est ce que omona nga HM na kati? Mais ozalaka intime na ye? Nazalaka mpe intime te, parce que intime na nga eya Nzambe na mobali na nga, ocomprendre. Apire sœur na nga ayamba ngai ntongo na ye internet, moto ayamba nga par rapport bave na biso oyo basila wana, bazala na banini na baluka pana te, bave na biso wana basila wana oyo toanda obwaka wana, bazala sune mbongo te wana, bapapi Messi, comprendre. Mobali na ye, mobali ya camarade ozobenga sila? Oyo obebisele mamu na ye yo susu oyo nga bike eloko esala ta mosusu mpe eloko mo mpe esalaki nayeba mpe ta mosusu bamusicien songolo mpe ta mosusu na nsima na ye. Donc apesa oyo bacontact, barelation ya bato ya mbongo? Te, kopesa nga banda TV lelo te, Jérémi, internet. Mais yo obiki apesa oyo barelation. Naye kokota internet na naye kokota internet, naye kuta grosse moli, mais c'est pas dit que nga na bandi TV mwa moke na na nayeba 2009 ntongo opota na okende na baipene wana, grande sœur na Miche Mima, yo yebi. Kopotana, c'est pas mal, mais barelation, contact, connexion. Na mama Sese ti babenganga mama Sese, nga na makasi Jérémi oyeba babiso toza baopportunité otelemisa bakofi Olomide, osaba émission, c'est pas donné à tout le monde. Ken mpe nasala émission na Kofi Olomide. Yo ozala na problème na Ken? Napesika exemple moko, journaliste nini oyo so tobi totanga toza par rapport ya baconférence na babien te, conférence de presse te, conférence de presse. Invitation pena. Ba 6 000 francs wana na Romeo Golf yango te wana ya baconférence de presse, mais ya bainvite boye pende ovandi, ozwi micro, osimbi, osa émission na Redia Miss, yo ozwa ba opportunité, osa émission na baredia miss, kovanda na bakosala émission na bato lokola bawazekwa, moto akoma livre, c'est pas facile. Mpe na baémission nanga tu wazekwa aloba: si tu m'appelles mpo tosala no émission, nazalaka no nasala no émission mo, parce que namonaka motu no esalaka. C'est pas facile osala baémission na bato lokola bakarma mpa bawazekwa, bakofi Olomide, Jérémi Lwemba, ocomprendre. Nga navanda, nazala epa te, natali be naotala yo osala émission na Redi, bozala 5 journalistes, mais émission moko o Redi aloba bosala Redi asisi apesa mbote, parce que obimisa intelligence moko evanda kati na yo, ocomprendre. Nga nakuta grosse mo epe motu aza moto ya liboso azala wana, yo po ye na nsima oleki mpe makambo mosusu moko bo. Mais c'est bien, c'est bien expliqué alors. Ndenge olobi likambo ke nazala chef te na baprotocole, libala liboso ti abala na défunt na ye mpe ya son âme, nayeba kovie mpo na vie nanga karma pa so comprend, yo oyebi nga par rapport na vie na biso karma pa comprendre. Nakenda libala nete naleka na Congo Vérité, nasala émission na soki bablokaka yango par rapport ndenge bavie nanga ebele babenganga HM, pourquoi koloba mo ya échafaudage, ozo comprendre. C'est pas dit que o ndenge yakenda osala émission alobaka oyo esengelaka koloba, non, aza na vie na ye. Donc mini ata bali 10 500 francs, eza 10 500 fois, eza vie na ye, ocomprendre. Ata komi na bato 80 ya vie na ye, asala site na ye, tomona na site ekendela bon, toyebi ke ale na poto, tomona bato loka bamalolo lorisela kongolia nga moko boye, malolo abenga muna muna na yaya. Totiaka bato lokwa bato lokwa, nakotanga kombo nani, bato lokwa bajuvenal. Ocomprendre? Napesi ye mbote place azali. Juvenal ake Poto ya nzela Sénégal, mais ntango akomi na Poto, mokili eningani. Juvenal, parce que toyebani nde tovanda na monde internet, biso nyonso oyo. So oke Poto, olala te Poto. Fille oyo okutu awumela te na YouTube, acréa base, mona bapolisier, ke bapolisier bakanga ye na nzela. Pamela Shekola. Neti ye kuta asala même pas une année na internet, mpo nga nayebala ye te. Ka ntango namoni video, ah, bakali epesi mpe makambo, akenda Poto. Bon, akomi mpe Poto malgré succès mpe makasi ya nango te, meke kosala oyo alingaki asala mpo bandima. Est-ce ndenge yo oyebeli motu na biso so aza Poto, tolala te, aza na Kini? Donc, en bref, akoma ne Poto te, asuka na Afrique? Te, kosuka Afrique te. Lisolo wana soko nayoka lisolo wana, muna basala émission, mona mwana vele biso tiaka Congo. Mission mo basala, il paraît qu'asuka na Maroc, soit disant, mais nayebi na ngai te. Donc vie na ye, ngai namonaka ye ndenge azala nde na Limete, tout consort. Mais quand même aza référence mpo na bino ya bali deux fois, bino mpe bokoko. Référence mpo na biso te, bazwela yango trophée te, bakendaka nango, bazwela yango trophée te. Oh, asiki aza na étoile ya mabala, bino sikoyo yombo. Qu'est-ce qui fait étoile ya mabala? Bonga nde nafandi boye, so na bina bana na obala, so mpe na bina. Soki olobi obala, décision ya mobali to ya yo? Si réellement eke ana étoile ya mabala, mobali oyo babota na ye bana neno ya liboso abalaka ye, député wana toyebaka, abalaka ye, bakabwana. Papa Jipa ye ebala ye, bakabwana. Au troisième libala, ndenge mona Amida 3 3, bake 3 3. Te, nga na oloba kaka na question tuningo bike référence ya mabala na biso, référence na biso mpo na mabala te. Ozo comprendre? Ya mpe na bato mosusu, tomoni mpe bafilme mosusu mpe na internet, bayebana na bango te, baye mpe mama pa libala ya Shadrack, neti petit na nga Debora Nzita. Après na ye na Debora hm yeyomi nasa internet, yaka kota site boye. Petit asala 3 mois, mobali auti Poto pu abali, amemie na Poto. Nayebanaka te ye. Siko toloba ni référence na biso te, parce que so ayebanaki ndeti babiso tosala da bakombo wana, nde mosu alokwa neti babino mpe ta mosusu ke, ah, toloba nini référence ya bino? Frank Stemai, mpo na bana mibali, motu tomoni moto abali na internet, Frank Stemai nani, Fredi Akimeli, bala ekufa nango mpe na mwasi yango Poto. Oh, mais aza na alliance. Ya kotala basymbole wana te, kotala basymbole wana te. Fredi Akim abalaki to bani, Fredi Akim azalaki référence na bino? Point d'interrogation. Mais libala oyo nga na ondima ta mosusu, libala ya Frank Stemai, mais nalobi te ke Frank Stemai aza référence ya bachroniqueur nyonso. Donc bachroniqueur ko bamibali nyonso ke oyo to ndenge nini tone te, wana ya libala te, yaya. Donc, mais yo quelque part, yoka HM, entre nous, yo quelque part ozalaka na don ya koaider bato, bato oyo sélectionnaka pembeni na yo. Après un moment te basi epropulsaka, bakendaka. So tozwi leki na biso Debora, Debora Nzita, oma na Poto, parce que yo okotisaki na YouTube, azwi mobali, abali, amemi na Poto. Ozwi susu petit oyo, zela malembe, zela. Ozwi susu mwana oyo ya motakala oyo Gladys, mwana déjà baviolent na bango ye kala depuis na janvier, soki na décembre, yo na avril, yo ye na ye oyo no osala émission ya YouTube, bato batali mutakala, batali bakonzi, balembi yango kutu. Azwi mobali, akomozwa mbongo, komoka su motema mpasi. Donc yo opesaka bato mabala, me mo obalaka te. Nga aza mobali na nga ti ya na liboso to so tobi tobala te, sikoyo tobala. Sikoyo c'est bon, félicitations. Mais owume na makambo oyo, opesaka bato mabala, yo moko ozala mobali te. Oyebi, moto a motema makasi lokwa Nzambe na Jérémie, asouverain, otikalaka asouverain lokwa Nzambe aza te. Quelque soit omati, obambani, obukani, so alobi tano na ekoki te. Atoke omati 18 fois na ngomba mangengenge etanda, so abi tano ekoki te, ekoki ka te. Donc likambo ya temps, nous avons un Dieu de circonstances na temps. Donc soki temps na yo ekoki, Nzambe apesa circonstance. Oyebi, Nzambe apesa prophétie, apesa provision. Ocomprendre, hein? Mais ce que eloni inspiraki yo ozwa Gladys, omeme na YouTube? Amaster na nga, andeko na nga, nalia nde namelaka na ye, esali epasi. Omoni, eza baréalité ebele, ocomprendre? Eza baréalité ebele. Gladys akendaki te kokanga mobali, kokanga Toni na nzoto. Toni olinganga, Toni olinganga. D'autre part, Toni mpe so akrake ne Gladys par rapport atala ye mpe mwa oyo aza pembeni ape nu te. Apeta mosusu abalaki ye mpo bajo mpe ebele bango baolanda basi mpe ka mpona mon intérêt. Atali ke mwasi aza na vitesse moko par rapport à je, malgré babalana na bango, bazala donc libala na bango, bango mibale, bango mo bayebi nde bando omema libala na bango, bango mibale. Te, nabi yo eloko inspiraki yo mpo ke omema Gladys akota na bayu? Ngai te, mpo eloko basalaki Gladys, même ndeko, ne fait pas aux autres ce que vous voulez pas qu'on vous fasse. Oyo lukosa même Gladys azalaki leki neta ndeko yo mama, nesala oyo pasi te. Donc ntango otali video moki, nayebi yobi te, fo ya oya odénonce. Nga navanda na terrasse na nga, tovanda nga na Bodaki, na Boda Bodriki Luando, tovanda. Gladys aya, Gladys aya, Gladys ayebisanga hm nakwei na moto. Abenga nga na numero ya cabine: "Allo, masese, oza wapi?" Nga bino na terrasse oyo na oya. Ntango aya, botoki tomona yebi bo bapota boye ndenge o te, nasala accident na moto, na moto. Oke, abomba ngo banda na tele kaka. Pourquoi abombaka yango? Abombaka yango par rapport ke azalaki nde na bapreuve te. Lorsque ye mo mwa mwasi, quelque part le malheur est bon, ye mokolo makambo afuli ye, ye mpe azwi makambo na nsima Gladys, mpo ye mpe toyebi na biso ye te. Ta mosusu mpe na nsima Gladys na nde makambo ekoma okendela na nde tomoni concert na biso, concert na biso ekomi concert na biso auti oke poto, nzela kokatakatakata, abatamaka nde na poto. Ye mpo amonaki Gladys akangi photo soit disant na ex na ye. Bon, obi ex po nga so neti nga nde navandi bata, namoni ex na nga na basi 80, je m'en fiche et concerné ngelo te, ce que bino nyonso Gladys obelisa bino palpite. Donc photo ya centimètre na Gladys peut déranger Karine kuna na poto? Ti moto oke koluka la fille mo be bandoko or papa Gladys kuta osala bacouverture, azocadre cadre mpo noza bongo wana na coffret. Yo moto okenda poto comme Champs Élysées, kanga photo mpo toyebi référence ya bato tout, baparisien nyonso bakita na France, na Lyon, na mboka baserge Matedi, mboka baPatrick. Donc toyebi ke na motu so akomi aluka kaka ke akita na Champs Élysées to na nini na Tour Eiffel, akanga photo. Ocomprendre? Voilà. Mais yo ozwi yo ti sikoyo nokange biso photo, toyeba to na kati ya Paris yango, soki banlieue de Paris, toki soki ndeni, malgré nga no mpe no tokóma te. Ocomprendre? Yo osali yango ta mosusu mpo omoni mobali na yo mo boye akala akangi photo na mwa apesi mpe Cynthia Kabela mpe Gladys tiali wana tiati oyo Gladys atiaki yango, ta mosusu evimbisaki ye. Yo nde marraine na Gladys. Ok, c'est bien. Topesi ka grand merci na maître Siza Sukama, puissance ya mikili, Serge Loko qui le mannequin d'Orléans, Pico Kedika Songo Motema, Muriel Bantou le financier depuis Belgique. Fête à bébé Limbiti, maman sociale, merci pour tout. Merci également à Joël de Wissa. Boza moi ebele botala biso na Maroc, surtout Tunisie, Angola, Afrique du Sud et puis bandeko pena ya libanda. Donc alors entre nous tosala moke HM, événement de, disons l'actualité de l'heure ezali mingi makambo Amida et esalami na Vital Kamerhe eleki bien, mais tomoni basélectionner quelques musiciens babeta. Tu peux te rappeler Marmoleka, Kofi abeti par exemple, aza voisin direct ya JB Mpiana na Montfleury, andimi abeta na concert wana, bato ebele bacritiquer yango. Tomoni mpe Wata, apparition na ye, bon, nayebi te par rapport namoni mpe na podium so mpe eza photo, nayebi te, mais par rapport ya réalité wana, yo koloba nini? Ta mosusu batala na bango. Bon, Kofi Olomide a musicien. Ye uta alobaki natika nango osala baalbum, nakoma na Kofi Central e nakosalaka lisusu baalbum te. Ntango asala 13e apôtre, ava bimisa Niata 15, abaki nini ke naosala lisusu te, me nakoma ka so babenga Kofi obeta na bamilulu na obeta. Peut-être akende na sens ya bongo. C'est pas dit que Kofi asalaki exprès ke par rapport ke ye na JB Mpiana basola lisu te, parce que toyebi oyeba guerre euti koleka entre Kofi Olomide na JB Mpiana, ya kuta eloko abomba te, osamba te. Kasi amplifier su guerre. Botika babiloko wana. Jérémi, oyebi biso mo mo bajournaliste mpe toboma mo masolo. Peut-être ye atali ne budget na ye ve na biso mo mpo akende asu poto te. Tomona ye mo ve aluki mwa concert na ye mwa 50 $, mwa nini ve mpa na makambo na ye nde mopao atika nde mopao, mais likambo na mokuma evida te. Atali ke ta mosusu babengi na bango, ta mosusu son excellence Vital Kamerhe asepelaka na ye na misiki ya Kwata Koraman, abengi ye ke non ya lokwa ndeti nga mpe na bina libala nanga, a nayebisi mobali nanga, a Chéri, na libala na ngai moto abeta Bebe Chanda, nakoloba na mpe bongo ta mosusu mpo na nanga fanatique ya Bebe Chanda. Chéri, Kabose, ata Kabose atalama te na YouTube, mais na libala na ngai mpe nakofula Kabose mpo nga moto na bali onga mpo ya longa mpe Déplique nde atalama te mpe na internet, nga mpe nakobengisa nga Déplique pomba yo abeta libala na ngai. Yaka choix, mwasi na mobali bavandi, babiki tobeta JB e tobetisa Kofi Olomide. C'est pas dit que mpo Kofi Olomide baloba na te na JB. Biso moko tozwa bamakanisi, baidée, totourne. Tala Jérémi, oyebi mboka na biso ya na polémique, ya na politique moko eza mpe na eloko babengi polémique moko. Oyebi mpe biso moko mpe kaka bapandisa. Yo moko mpe nabi zela biso te, oyo nabi oyo ezoleka nabi malembe, gardez Bamusicien na ye, soit disant apesa ye bango na 32 ans ya nini ezalaki Shadrack, anniversaire Quartier Latin, bato omoni ye bavoiture. Bon, toyebi te bavoiture mpe so eza ya solo to nini. Bamusicien neti nga nde navandi boye, so nanga tangi nanga musicien Kofi, nayebi Sindi, nayebi na Omba mpo Omba master na nga, nayebi Bebe J3, Bebe J3 mpo aza master na ngai. Oyo nyonso batikali nayebi nanga te. Kofi aobeta baconcert mpo bapeti na ye basan sortir ke na mwa coupage mo baya mpe bala bamomi, baya mpe bala bapalin banini banini boye babengisi ta mosusu mpe taka Son Excellence Fita Kamere, so mpe abali ku mwasi so na soki na 150 000 $. Ce que pota mosusu apesa ye mpe mopa ata 15 000 mpe abeta na ye. Kofi akende nga selon nga mpenza ko baoyo baoluka babongola makambo wana ke idée ke Kofi asalaki yango exprès mpo basola te na JB Mpiana, nga naza d'accord te. Alors, par rapport à leur avenir, par rapport à leur relation, tu penses que baro yokana so un jour bakofanda so na JB? Nabi 2014 so nabosani te, 3 jours ya grand événement oyo eleka na Grand Hôtel ya Werason aorganisaka. Parmi wana oyo Werason aorganisaka, Jérémie, est ce que tondima Wera na JB bakosola? Wana eza clan Wenge, bayebani, bakoli, baza na basouvenir. Te Jérémie, toboyi te. Toyeba polémique ya Papa Wemba na vie na biso King Kester Emenea. Kester akufi, mais Papa Wemba akoti studio, ayembi parce que ayebaki kie Kester epa na ye. Bapolémique mo bilo mosusu, biso moko atocréa créa babiloko moko boye. Mais eza sur les réseaux sociaux, ozomona bacommentaire te. Jérémie, mpo na nini te un jour ke babato baba être humain, mpo na nini te ke Kofi Olomide na JB mpe na basola te? Toyoka ifala obwakanga na Montfleuri epai ya mama. Wana kala, mais est ce que oyoki ke bato balobi ke Héritier mpe atrahir vie na ye, petit ya confiance ya JB Mpiana, amati na podium ndenge tozomona kaka na bacommentaire? Mutu otata mosu. Jérémie, kini ekóma likambo ya monde intérêt eya lokwa yo banda kosolola ta mosusu na Vital Kamerhe. Tant que na minute omoni akomi motu moko alia na président, alia président, omatisa dose ya vitesse ya lisolo na bino. Ozo comprendre mpo ekomaki ebima mosu ekómaa me ngai yebana nani, ngai nayebana na nani, ngai nayebana na nani boye. Ocomprendre babilo mwa bongo nani. Tomoni anniversaire JB Mpiana, bainvité na ye ezala Ferre Gola, invité JB ezala nani, Héritier. Ocomprendre, tomona, toyeba mpe bapolémique oyo ekóma kutu na bese na maison me bafinga nani, Ferre, tout consort. Tomona mpe mwa polémique mo ekóma lisu entre Ferre na nani, na komoni na Héritier. Ozo comprendre, eya monde ya musique. Monde ya musique sans polémique ekende te, évolue te. Eza ata Héritier, ngai so ndeti nga naa nanga mabe moko te. So ndeni Jérémi babiso oyo yo oyebi bamama mosusu, Héritier, nga nazala jamais attaché de presse to fanatique mo parmi bajournaliste. Tomona baoyo ekoma neti bato loka banani, bakomoni oyo akenda poto, nani andosala na Juvenal, musicien nini apa ye ndenge akoma image na ye ekoma kaka tache na ba Adams ku site ekufa Kongo na Kongo ekoma na kutu ya Héritier. Mutu lokwa Adams ata nani, Wera oya boye, Adams okata oyamba Wera te. Qui t'a menti? Bana ba bonne relation na bango. Bana bonne relation ni poani. Ntango liste ebima na maison mère, na ntango makambo ekomi kose passer entre Wera na Héritier, batanga bakombo na bango nyonso. Bamisusu mpe ezalaki kaka mpona influence kaka. Ken Mpiana avanda na baFerre, Ken Mpiana voyage na baFerre, mais lelo Ken Mpiana finga aFerre par rapport à Fally Ipupa. Mais peut-être par rapport à Fally, Fally Ipupa ata basimba na boye te na Ferre, mais babeta podium moko na kati ya Quartier Latin. Ozo comprendre, bapolémique biso mo mosusu tocréa bapolémique mosusu. Eza te ke bokotia suka limite ke JB Mpiana na Kofi Olomide baosola te. Na alobi na bino, baosola te. Voilà. Archive etikali ke Kofi Olomide abetaki na libala Mida. Ta mosusu papa Vita alingaka ne musique ya Kofi, parce que toyebi Kofi Olomide, barumba na ye ka nde moto esala kaka ya lokwa. Biso Redi Amisi nde toyeba atikala oyemba bétise te. Le seul musicien onga ayokala banzembo na ye ayemba bétise te, ezaka Redi Amisi. Merci beaucoup, Maman CC. Mais rapidement également, peut ça point de vue par rapport à dossier judiciaire où il y a France, où accusé Kofi et pas quatre danseuses, na kuna pour violaka, séquestrer bango, tout ça. Bakateli Kofi 7 ans de prison. Mais verdict final, jugement sous que ça le 18 mars. Bato selon ba source mosusu, Kofi a risqué plus de 20 ans de prison, selon d'autres sources. Alors, par rapport à cette réalité, Beti libala da na mikili, eh? Tia Betty Na concert ya libala da asada bakota mikili. Te, bakati ka kuna na niveau ya justice ya poto kuna. Mpe su poto te, akenda su poto te. Bon, nga ko contredire justice te, ocomprendre? Nga ko contredire justice te. Tolobaka violence faite à la femme, hein? Eh, mwasi mwasi alokola nakoloba ndeti neni. Aza, aza être mot sacré. Omoni, bavaleur mosusu oyo mwasi oyo topesaka basi, parce que biso tomema bino, ocomprendre, hein? Biso motu tomema bino, toyebi mpasi ya komema, toyebi mpasi ya makambo. Ndo motema mwasi jamais ekóma motema ya mobali, ocomprendre? Na makambo wana nga mpena, bon, komona mutu mpe na prison, hein, eza mpe mwa mpasi, ocomprendre? Bafille oyo bafundaka badanseuse, bon, bape badanseuse oyo Kofi mpe amema na poto, Kofi mpe asunga et tout, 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 tout. Bon, les bienfaits malgré ezala nango jamais perdu, mais oublié, kobosana mwa ta mokeke moto asali yo malamu. Bon, nga na contredit justice te, na contredit mpe mpasi oyo baninga bayoka te, bakanga ti lelo bango mo bayebi le pourquoi bafunda. Bon, justice esalaka makambo nango, esalaka makambo nango po place wana panel nanga te, na nanga na eloko aloba te. Justice yango moka esalaka makambo nango, Jérémi. Donc mpo na mama Mida Chati, ye mo ayebi le pourquoi aluki abala son excellence monsieur Vital Kamerhe. Ayebi, tomonaki aute pa JB Piana, papa wana kuta papa bana ye so babi batanga partout, même bana na ye bakokoma Jean Bedel, on comprend, hein? Chi ela nini chituka mama na biso bakokoma Amida Chati, o comprendre? Po wana etikalaka aza mama bana ye, aza mama bana ye. Pa monsieur Vital Kamerhe na ye nanga mpe te lo moko soki, bon, pa nani, pa vie na biso Didi Kinwani, l'infinitif babotaka mwana kufa wana, bango bayebi ndenge masolo na bango ekendela, ndenge mpe ayepa son excellence Vital Kamerhe. Donc bonne chance kana. Mare ye mo ayebi, ye mare ye mo ayebi de pourquoi masolo alandela tout consort. Soki esimba so peta mosusu, mare mpe kote kuna amona mpe kuna ke masolo mpe moins, ocomprendre? Asanti ne kote oyo baotia ye lokwa bared bi baosala bafiesta, so obwaki na ngwasuma okokane te, mpo kuna moto aza kuna, mutu na ngai, nani, Pablo, moninga Zulu Kabwiku. Donc ocomprendre, ya babiloko moko boye. Donc ya lokwa soki obwaki bodake akebwaka na akebeta na Santiago, ta mosusu mpo akoka te, tali kuna yo yebi, ocomprendre? Ya lokwa so bomemeli Glory Nabi zela zela. Na kati ya lupanguske. Donc mare ana posa pene ya travaux. Ota mosusu ta Jérémi kokosana te, eloko wana ekontaka na tokobukana te. Donc sans travaux, libala eza déstabilisé. Eloko wana ekontaka na bolingo. Pasta kutu, pasta kutu ta mosusu na ye so atiki ne mateya, akoti mpe na mare par rapport mpo ya bango eza yango reconnu mpa Nzambe ke babalana etutu na yaya kobukanaka te, kobukana te mpasa na pachada, kobukanaka te, kontaka me ata mosusu amona mpe kuna yaya ta kini ekoma monde intérêt. Voilà, intérêt partout. Intérêt corporel, intérêt financier. On comprend le roi José de Londres, nde naotoyoka sujet ya José de Londres. Nayebaka sujet me nayoki ke auti obala mwasi mosusu. Yo omoni ere moko basi ya poto, bon, yo asu kolinga su bino mibala poto te. De Londres azoboma cope. Azoboma sikoyo réalité eza ke comprendre na bino mpe Frank Stema epe ye mpe cope ekufa kati ava bala mwasi na ye mpe, ocomprendre? Yango moni basi mosusu bala bao na poto, bana bao na poso yo bala mibali na bango a na kini bakobala te, me kozwa mibali, kozwa mobali. Aya facilité yo mpe ahonore bokenda poto. Masa biso abirit alokota mwa borne mo obe kuna na Bruxelles, ocomprendre? Alors amasa na biri abira ye pa momi na ye aye na ye kini pa pa parrain ya Willy Musheni tomona, ocomprendre? Ah, félicitation masa biso abira bali papa papa papa, mais momi auta na ye poto mwasi mpe par rapport ke basali mpe libala na bango. Abiri pa alokota maboko na ye quoi. Azwa mwasi na ye boyo ozangi mwasi na poto na 6 ans obeti na internet, motu noko yo ozangi mwasi na poto, yo penda, yo penda, ocomprendre? Yo penda baaristote kutu baolela, bawata kutu baolela, ebongo yo penda mosima masolo. lelo. Ocomprendre? Je pense que ça dépend kaka, mais ndeti mambo ya José de Londres, mambo ya José de Londres wana, ave nanga tosola ou bien namoni. Mais ve sikoyo toyebi te, ve touche à tout, bibeta beta, azoboma réputation baartiste libanda. Ye mo ayebeli eloko olunga. Tala, reconnaissance ya bien na vie, eh. Ocomprendre? José de Londres akemba mpona okende Poto. Alukango na mwinda. So eza na bato bakraka Poto lokwa bakufa na rêve, avandi ta mosu arêve ke ana Poto ya José de Londres. José de Londres ateka wana ave na mwa njini, ateka meme bilamba mpo akende Poto. Zénith mo wera mema baesobe bala duchesse boyaka atana, ocomprendre? Mais mwasi ayokeli mwasi apesi Poto oyo akende ya Poto oyo te, comme ba 6 000 $, ba 7 ta mosu okokende. Mwasi abuti Poto, mwasi na susi, natangi mbongo, nalongoli okini, amemi otini na Poto. Et puis na Suisse, quel Poto Suisse! Tozala mpe ya mo bato ti waplisi mpe na kati ya Poto yango, oyata mosu osala ano elo te, mais obundana, olata bien, ovivre bien. Ozwaka mpe kini. Lelo so mwasi mpe ta mosusu abike alobelama yo, omona ebela mibali baavance te. Mpo ya nini? Bamama baosalaka sala ye mo basi maloba mosusu baoloba mpo bango baodécourage ye mosusu, bato mosusu mpo ndeti boye ta mosusu me mo avanda pembeni mo alela Jérémi mpo akita na ye Jérémi Lwemba par rapport mpo atala oyo ya ndenge na bango. Yo omoni bino bajournaliste ya mibali oyo ya biso baje komoboma bino mpo ani bamare bango mo bato na bino bango mobebisela bino maso. Mais on n'est pas pareil, ce qui est vrai. Donc chacun a la manière na ye, comportement na ye. Grand, grand merci. Biso toya biso basi. On est ensemble. Alors babi na tous nos questions, 2019 yango oyo, yo na Gloire Langue bowelaka nini, bobongisaka? Tobanda na biso émission bien. Oshite mpe na appétit. Tobanda na biso émission bien. Bongo eloni tobebisi? Makoso na kati ya Suisse alobi: Jérémi, obalisi ngai, obayise ngai. Didier oni akuta bi obebisi, eh? Didier oni akuta bi obebisi makasi. Igor Mintu, garçon complet, abi ah masese Jérémi abebisi mo bato mosusu, baa bato mosusu ya otanga bango bakoto biso toya te. Mutu oyo ayebi meme na kaleson Kabila, ex président na biso, place ezalaka yo journaliste, mais esprit nokotaka da ntina bando nga nake omoni nga. Bon, toa bato e mpo nga ne mpe towelela oyo moko te, tokowela mpe eloo moko te, ocomprend? Mais ye nde atikaki songisongi naki connaît tout. Eloko epesanga kanda, yo osala soi disant binga très bien, yebi solo na ngai oyo bazalaki na bango mibale, bosala analyse makambo oyo oyebi te. Donc ye posa na ye ke na tozonga na mwa nsima. Donc posa na ezalaki ke ndenge Gladys bakangaki ye, e azoba soki nga place wana mpe nako ozopesa détail oyo Gladys ayaki aki. Donc ezangaki ka matricule ya ist Gladys azwaki comme taxi, akanga wana mutu mpo ye mpena koto wana, laisse tomber, ocomprendre? Opesa ebi elo mosu ekanisanga ton tobi ke tosa analyse yango mo baclasse mosusu, bato mosusu batanga ya miganga. Je fais l'IFASIC, osala IFASIC, osala IFASIC. Si réellement tu as fait l'IFASIC, ke na analyse oyo tobengi analyse, ocomprendre? Nga aza problème na ye te, mais analyse oyo soit ye azopesamaka tobola biso te, azalaki na ye pour te. Non, oui, alobi ene bien, elle est au milieu du village, mais badétail mosusu abongisaka, ocomprendre? Mm. Totala émission moko boye bayambaki ye, ye pa Ken Piana, je crois, ye pa Ken Piana. Bon, natalaki yo te, namoni moto otala yango, nga mpe obwaki ka mpo biso nyonso toyabata internet nde babengaka biso émission ye Ken na concert na biso Grâce te mo napesi ye mbote. Ebe émission wana echoquer nga. Par rapport ya nini? Émission wana echoquer nga, façon baofinga Jael Show, ocomprendre? Nga nayeba Jael Show, natikala ozwa ye na problème te, ocomprendre? Malgré na age akozala ne moko. Wana eza cuisine na bango, oyebi yango? Cuisine na bango nayebi te. Nani, Jérémi, mon avis, tomataka, tobambanaka, ocomprendre? Biso bayoutube efula biso, bayoutube emati biso, baavion bayoutube evandisi biso ndeti yo ti oye boye. Yo tala no ndenge na nga nayebi ndenge yo vivaka 100 te, mais nayebi ke Jérémi nayeda na pale no nalia na mela, tu paies la maison ekamusanga. Ah Jérémi, na mwasi natali salaire tozwaka, ocomprendre? Ofuta ndako boye, même si moto aofuta ndako ne ya mokie. Aotala budget na ye, ogagner, aobénéficie combien, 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 nini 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 nini. Babiso tovanda bandako ya badanze, ocomprend? Okoti pa ndako, ofuta fin du mois 150 ou bien 200 $, mais salaire ya combien tozwaka na YouTube? Par rapport à ba relation, par rapport à ba réalité, voilà. Par rapport à ba famille pe, oui, tout ça. Ocomprendre? Mais tant que même na se retrouver lelo, nga HM na bino, afutela ndako même à 50 $, parce que nga moko nalingi naotala budget nini naobénéficie, naotala mpe lobi, mpe naotala ata mosusu kote mo babenga nga yaya, tanti, mama, leki, ocomprendre? Bagenre abemi yango, omoni mambo yango, omoni YouTube ti lelo, ti lelo nani akotisa ata amer na internet? Biso tout toza a tomoluka bapoto, banzela baTurquie, banzela ya baGrèce, banzela okati ya bamai, ocomprendre? Ocomprendre? Mponiki motema mabe, moto ana vie na ye, oyo koexpose vie ya moninga ebi na ndenge mabe te. Wana makambo na elobeli obi obike HM ya cuisine na bango esalanga mpasi, ocomprendre? Nga akenda na ndako ya Jael Show te, nakenda na Grâce, na ndako ya Grâce te, mo te, même pas epa Ken Piana, même pas epa Mama Emily, ozo comprendre? Mais kofinga motu ntina niveau ya bongo, ocomprendre? Ntina niveau ya bongo, kokóma ntina niveau ya bongo, vraiment, voilà. Ça fait mal. Tomeka no 2019, eloko mo olobi wana, tomeka nanu kobongisa yango. Mona ndeti motu lokwa Wazekwa aloba, ndeti président Wazekwa, le jour asuka asala émission, nayebisinga bi bakosa nasali, parce que nayebi yo mpe nayebi nde tosololaka ya lowa avec Karma pa. Mona avec Karma pa ndeka babilo ya baYouTube, mponi akoma titre kutu bacomprendre na biso, toluka na biso base na batitre mama mosusu, tomekaka même kosoigner, Jérémi. Très bien, merci pour l'invitation, plutôt merci pour ta disponibilité. Merci également pour tout ce temps. Bato batali biso, tosola mwa kala. Toshite mwa dédicace pour que to libérer. Voilà, merci beaucoup Jérémy na opportunité opesi nga ya lekala Congo Température. Merci na bato nyonso balandi biso, baporte biso rigueur te so bamoni tolobi mabe, bolimbisa biso. Bacommentaire na bino, baencouragement, basoutien esalaka biso mwa babien. Donc so bomoni tolobi mabe, bofinga te, pardon vraiment. Bobengi ata Jérémy, bobengi ata, bobike non, place wana olobi mabe, mbala nsima kobandela te, toyoka, parce que baadressaka na mutu na nyama te. Peut-être nyama deux trois fois ayoka te, mais mutu so olobi mwa une fois, deux fois, akoyoka. Donc merci beaucoup infiniment à toute la famille Luando, mama Lisette Luando, babi na business class na kati ya Bruxelles wana. Namoni master na nga Lik Lomboto, mignon garçon de Bruxelles. Namoni Denzu Songe, 33 fois idée, hein? Donc na kati ya France wana ya mboka barona Kambila, bajeni, donc bato ebele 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 ebele, baarma Kambila. Donc merci aussi à mon vieux Edo Muzamba, eh, ye Edo na comprendre te ve na nga na comprendre te. Donc merci aussi na Didier Onya na kati ya Bruxelles, Josué Mitanta, hein? Donc de la part de Baudric Luando. Merci beaucoup à Héritier Boniemi, hein? Eh, donc ye tobenga ye wata wata wata, garçon mo molai ala mwa corps mwa 31 pouces, yo yebi kaka. Donc merci à Aristote Etumba, Glory Onene, eh, Glory Mabanga. Donc merci à Igor Mintu, Igor, ah, ebi Igor Mintu atindela biso mbongo le 31, mais Shadrack Aliango tozala ngai nyama encore na mwana ne mpoli na Pegi Tita, na mwana na mpoli Pegi Tita otinda so mbongo, mais tozwa yango pe te. Donc merci beaucoup ma grande sœur chérie d'amour, Sedou la douce Luando, tantine bana. Donc de gros bisous à toi. Merci à Aristote Kasongo na kati ya Suisse, hein? Donc ezala bonga mama Nene Landu na kati, eh, yaya naleka lisu te, ti nasala ata mwa cope te, ata mosu code koya, yo yebi kaka. Donc na kati ya Suisse wana namoni mama Nene Landu, namoni Joka Mbumba, corps présidentiel, namoni Serge Matedi na Grenoble, namoni Patrick Mbida. Donc namoni Patrick Mbida, Jirens Luzolo, Jirens Luzolo masana na kati ya Grenoble, nabosani yo te Jirens, pesa eloko, ozwa eloko, yo oyebi. Merci beaucoup à Getty Kambuma, ma copine chérie Valérie Bachile. Donc bozalaki tellement ebele ebele ebele. Donc merci beaucoup na Shadrach qui était devant la caméra. Shadrach, tu étais devant la caméra. Voilà, c'est bon. Merci beaucoup, HM. Merci Shadrach. Ah non, Lobaté. Merci Shadrach. Merci beaucoup Shadrach qui était devant la caméra. Wana shit conclusion ya Gos Molinda asala. Oh, yo polémique. Mpona français olobi ayeka. Te, yo ozala na problème na ye. Oh, moi, abi merci na nani, na Shadrach du Squaret qui était derrière la caméra. Merci beaucoup, c'est gentil. Voilà, ça n'est fini. Bof no mbote te, Bodrik Luwando. Ah, ye nde eh? Nazoka kaka Bodrik Luwando. Ça y est, wana eza na mutu, eh? Ya na mutu. Ah ok, bof na ngai Bodrik Luwando, merci pour l'assistance. Merci également à Héritier. Tous les frères qui étaient présents, Héritier Boniemé, Amulaifa. Aristote également et Tumba, Na Glory Onene. Ye moto asimba budget ya INSS. Voilà donc, Budget ya INSS esimba. On est ensemble pour de Donc, vrai. ye abwaka lisu mwa moke na Maître Cisa Souka, ma puissance amie qu'il est mon vieux. Réveille-toi. Maître Cisa Souka, ma puissance amie qu'il est, réveille-toi. On est ensemble pour de vrai. Merci à Serge Lukoki. Serge Lukoki, le mannequin d'Orléans. On l'a vu dans la palais. Non, na lia te. On l'a vu dans la palais. Donc merci à Jorgi Samba. Non, mito aleki oyo ya Serge Lukoki. Merci mingi mingi na ba mère nanga, donc Fifi Kilolo na Paris, maman Fifi na Roselara Masolo, merci na maman Elisa Litulia 0044 code ya Londres. Merci à Joël de Wissa. Joël de Wissa Mikolo Pongi, hein. On est ensemble. Merci à Feta Bébé Limbiti, maman sociale, Julia Kwete, maman solution Japan. Glody Mandangi Machuda, Maman Rosette et la fleur d'Hambourg. On a vu que lobby tozano fara fara. Soyez la bienvenue à Kinshasa. On est là, contrôle toujours Jérémy Lemba. Boucle. Mon entier, botalelanga. Congo température, ya Maman Rosette la fleur. Nadambu. Après avoir défilé na ba cité Pola Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous, sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika.